mbote mingi mpe boyai bolamu na bino bandeko balandi ya vong televisio etando ya bonsomi etando ya bwanya etando ya bolamusi baindeo na pongi matondo mingi na bino eh, na bisika nyonso bozwami bino baikopesaka biso mpenza ntango mpe ngonga ya kolandaka émissio na bino bizaleli esika wapi biso na bino toyaka lisusu kokabola makanisi na ntina ya koluka kobongisa bizaleli na biso mpe koluka koyeba ebele ya makambo na kati ya kozala na biso ya mokolo na mokolo tolobaka emisio na biso bizaleli nde zeline m bomoi ya bao bomo na kati ya mokili o okoliaka okomelaka tokotambola tokolata evandi na kati ya bizaleli nde soki bizaleli ya bato ezali mamu moeikaolobaa na kati ya emisio na biso y bizaleli toyaka kolakisa bino kasi oyo esɛngi na bino kosimba tozwaka ya malamu nde tosalelaka kasi oyo tomoni ezali bongo ya mabe oyo tolakisi toboma yango toyingisa bongo bolamu totondi bino mpenza botondi na bisika nyonso bozwami mokolo mwa lelo tozali biso moko te na kati ya pato ya vamu televizio tozali elongo na ndeko na biso oyo tokokabola na bango makanisi katikati na emisio na biso ya mokolo mwa lelo na nkombo ya tatamolpw mbitataolp mbi mbote n bso ah, topesi bongo mbote epai na bino mopandi sango mpe bongo topesi bongo mbote na bandeko nyonso oyo bazwi bongo libaku ya kolanda bongo biso mpo mokolo mwa lelo matund mingi tata mbie na kolikyya sante kima ezali ingeta na lolenge ya etumba Ya, ya solo mpenza na kati ya etumba kimya mpe bokolɔngɔnɔ bozali bandeko balandi ava mo televizio lelo biso na bino tokosolola na mama ya likambo na biso oyo ezali bongo apor ya media na nes apore ya media na jenesi nde mama ya likambo oyo tokosolola na bandeko balandi mokolo mwa lelo tata mbie makanisi ekendaki biso mosika na kokanisa suje oyo koluka koyeba apore ya media na genesi ezali nini mpo totali media ezali branche oyo ezali koakompanye bomoi ya bato na kati ya mokili ezali branche ya education esika wapi mpe tokoyaka kozwa bongo mateya ya malonga oyo ekokosunga biso kasi tomonaki ndeti ekomi faso moko pe lisusu ya destrictio ekomaki faso moko ya destrictio na kati ya société na biso yango topusaki makanisi koluka koyeba mpenza apore ya media ezalaka nini kasi yambo boyandoela biso na motuna wana bokendena kolimbo na kolimbola na bandeko balandi nini yango nde balobeli media to nini yango babengaka media mpo na bososoli ya malonga ah, merci mingi na papa mopandi nsango na ndenge bopesi ngai maloba esengeli bongo na bato koyeba oyo tokoki bongo kobenga media media ezali bongo ansemble ya bametode to mpe bamoye oyo bautilisaka mpo na kokabola bongo sango yango wana tozali bongo na media vizuele tozali bongo na media ya adio tozali bongo na prese ékrite

nabiso mpo oktisa biso mpenza na sikisiki na yango ndeko mbie tozongeli bino mpo na kokɔta mbala moko na emisona biso awa bouti kolimbola media ezali nini kasi bótalisa mpe apor na yango na kati ya sosiéte ya bato ezalaka mpenza ninigonbonmaln ezali bongo metode ya koinformer bongo bato mm -hmm. eakompanyaka bongo mboka structure moko songolo mpo na koyeba bongo kopesa bongo bango basango tokoki bongo koloba boye media ezali bongo na role monene ya koinforme batelespectater to mpe baauditer mpe en meme temps ezali bongo na role ya koforme parceke informatio nyonso oyo bino boza koaportele bongo bato ezali na objectifkuma eza kokumba na bomoi ya bato mpo bato bákomprendre ba likambo moko mpo bato básalela ba bongo likambo moko na informatio bo bo oyo bolingi bongo bópesa na esika wana tokoloba boye nakotala bomoi ya bato oyo nyonso ezali bongo na mokili bato bakei koimite kaka nature ndenge ezaleli na nzoto ya moto moto azali bongo na dex parti oyo ezali bongo ya motuya makasi baparti wana yango eza komema moto na sensibilité donk moto azali bongo na miso moto aza bongo na matoyi matoyi ná miso yango nde ezali bongo kopermetrɛ moto oyo azomona oyo aza koyoka ebotisa santima moko na kati ya nzoto ya moto po e atire moto vers likambo oyo ye le, ezali bongo liboso e si na ye to mpe oyo amoni to mpe oyo ayoki esika wana nakopesa ndakisa boye bazosala kampagne ya vaccination ya poleomelite nini bokomona objectif ya kampagne ya vaccination ezali mpo bato bá sefere vacciner voilà. mai bakosala ndenge nini na ndenge toexpliki ke misona matoi yango nde eza koatire attentio ya bato bokomona bakosala bafishe bako na bafish bako wana bakodesine to mpe bakoilistre bakoka moko ya salite bakoka moko ya bilongi mabe bazwi bafish wana babambi yango na bacuin de la rue sikoyo bato nde baza kotambola motu ntango amoni bongo afishe wana amoni koka wana ya salite amoni kokana mabe amisali bailisio na mutu ba so na ye bailisio ná na komilobela ke soki na sefere vaccine te mwana Ma nayango akokóma lokolakoka oyo akokóma oyo nde bamikɔtisi bongo na kati ya makanisi wana automatiquement sentima ebotami bongo mpa motu oyo akei bongo komona yango andimi akende kosefere ko vaccine or oh, babosani eloko moko ke eske bavacsin wana oyo ezali bongo koya ecke ezali na objectif ya kotraite bongo bamaladi ndmite bavacsin wana eza na objectif nango moko oyo bazoyelango na biso bapay ya tiere monde to mpe bapai bongo ya sousdéveloppé nde balobaka don apor ya media ezali bongo motuya makasi mpo na nzela ya media bato bakoki bongo kobeba na nzela ya media bato bakoki mpe bongo kobonga nde nango esengeli tóyeba ndenge nini tokoki bongo kosalela bongo media mpo tósunga genes atnd mingi tatambi a ndimbola mpenza bopesi biso epusi biso pe lisusu na kotuna bino motuna na ntango bolobike na nzela ya media ezali esika oyo wapi bato bakoki kobebon yango olobaezaaa ooi ya bato a koalamloolo lelo tozali konsta moko na kati ya société na biso mingi loka toslobela port na yango na kati ya eunesse congolaise to na enese africaine en général bazali kole mingi al na media yango ata ya audiovisuel to mpe ya online me toki koremarke ke genesi oyo ezali kole mingi na kati ya media na placi bákende kozwa mwa ancadrema to bákende kozwa mwa éducatio moko m tomoni genesi yango ezali ya kobeba makasi seke media ezosala role na yango te oyo bauti kotalisa ko wana esik wan nesika wana okoloba boye media na biso ezaline apport largement négatif média ya congo to ya biso média ya congo voilà média e apport moko largement négatif essengeli e batu ba yeba boy voilà na o etali bongo espace médiatique na biso na congo tope bongo et na ba de noirs média na biso to en deux parties Tozali na une partie. Il y a Oyo Bongo, média international. Oyo tozo mona chaîne na Bongo, TV5, France 24, Euronews News, bongo na bongo. Une partie Tosalli bongo na chaîne locale. La chaîne locale Oyo Tosalli bongo ko utiliser localement et pas international. Mais vous remarqué, boy na ndenge tokaboli media na biso na d parti shake parti azali na role na ye oyo azali bongo kojue visavis ya mboka mpe vis-a-vi ya genesi toke nano na ngámbo ya media oyo tobengaka s dia bamedia internationale wana to mpe internationaux bamedia wana baza kojue role nini na bomoi ya bato media wana oyo tobengaka bongo internationau tokaboli yango mpe lisusu ande parti mm -hmm. bokomona ezosala nini premieremen bamedia wana bazovante to mpe bazolakisela biso to mpe vizibilité ya erope bazolakisa biso ndenge nini erope eza kitoko ndenge nini mondele azali pwissat ndenge nini mondele azali organise ndenge nini mondeli azali bongo fort o akendi bongo kobangisa bongo mokili

na nzela ya bamedia wana don bamedia oyo tobengaka bongo internationax wana baza kojue kaka de role bálakisa biso bokasi ya europe mpe bálakisa biso feiblesse ya badirigant na biso ya baguvɛrnema na biso na baforme nyonso ya bainformatyo oyo tokendaka bongo kopesa soki tozongi sikoyo na bamedia lokale bamedia lokale na biso bango mpe baza kojue role nini baza kojue role ya kodétruire afrikue sans lesavwir parcke bamedia lokale na biso awa nyonso oyo balobaka nyonso oyo balakisaka ezalaka kaka uniqement bálakisa bitoko ya erope bálakisa komnt lhomme blanc azali fort bálakisa koment lhome blanc azali bor organise e bamedia na biso baza kosunga mboka te ya kolakisa bavaler ya mboka ya kolakisa babienfe ya badirigant na biso ya kolakisa babienfet oyo ezali bongo kati na biso bango bazali wana kaka mpo na kokritike mokolo na mokolo afrike mpo na kokritike mokolo na mokolo badirigat na bisokote wana nyonso wana tozomonake baza komema aport moko tellemen négatif na kati ya bomoi ya genese mpe na bomoi ya kongo seke parla tatambi tokokikolobake biso moko nde tozali bamaltre biso moko nde tozali bakozi ya badestriction ya bilenge to mpe ya kozala na biso na kati ya mokili parapor po bolobi ke biso moko tolakisaka bolamu ya libanda a epai na biso moko tozolakisa oyo ezali mabeboalnboeusoki tokotia kause na degre nini tokotia teke biso moko tozali bongo kase ya mabe na biso na premier degre tokotyango bongo te parceqe au depart ya nyonso ezali bongo connaissance coloniale toza koerite biso nyonso formatyon oyo tozwi na kolonisation e formation oyo tozwi bongo na kolonisation ekei koyebisa biso quelke part ke báprendre bongo biso ya kokrwire eno na koraisonner parceke soki tozalaki bongo na faculté ya raisonnema nde esika wana elingaki kosala ke ná badirigeant na ba biso ná badirige na baoyo ba bazali bongo bapatron na bamedia na biso balingaki báyeba ndenge nini bakosalela bongo programɛ oyo ekokende bongo komema bongo bolamu na kati ya bomoi na biso tokopesa bongo, Toko bongo ndakisá boyem lelo bokomona na media na biso toza na v0 moko ya bafilme ya bachinois mm -hmm. bachinwis bokomona bafilme na bango eza kaka ipman ye moko abɛti bachinwis nyonso apanzi bango ya abimi bongo viker bokomona jetl ye moko abɛti bato nyonso ebele abimi bongo ampio bzwiazwi ezaleli wana ezale ntango tozalaki bongo kolonise epai ya baerope okolabarope ntag bakolonizaki bongo biso na bamedia nabango mpo bálakisaki bazali fort e bongo pe bongo bazali pwissa bango mpe basalak bafilme na bango oandymooaboo rabo ye moo abomi mboka mobimba mbo abimi bongo vnker lokola lelo mpe bahnis Baso yepi na objectif on peka a pekara ya ko conquérir bon Afrique des bango pe ba imiter pekara ka kandé yebanini si basala si ba si ki jet lié mon go abomi batonius so au temps pe Ipman abomi batonius au lié so mon go eh ba média on a besoin l'elo la plupart yabah régime au basa ko bien yabah régime dictatorial bah régime niens so au ba, ke ko renf, ko, ko renversé, ba ki bon go coran coranversé bah utiliser ki bon ba media na bango parce que l'elo bah dirigeant africain pas mon ham ki a ça bon crédible il faut aller kana France vingt

il y a un état chaîne. Donc, il bien préparé pour détruire l'Afrique. Et il utilise les journaliste comme un missionnaire, comme un espion, services agent, un service, un renseignement. Il y a des gens qui à chaque fois, un coup d'été en Afrique. À chaque fois, il renversa un régime en Afrique. Il y a deux ou trois mois interview Et la il y a un journaliste en Afrique.

<cin> <and true> <fundamentals> là, on a kende consolule nae naba mituna moko bien préparé et ndenge mo konzi a ko kende ko loba nde esika wana bako décider que par rapport ya ba réponse à Peci il a kisi que mutu oza ko se soumettre na bi soli société nde boko mona 2 3 mois après kou detsa lami al ba renverser mala moko régime wana oui na e le ko na bu tchu ko avant président ya ancien président ou tchu ko longona guinée alpha condé alpha condé tolandaká interview moko ya e bajournaliste ya rl ba iprsidn e alndalondéareponde bango alobi tsime manda na ngai ezali ekozala o enoesengi esalema soki populatio nanga ndbyi en bino nde bokki koya kopose nga kestio wana soki na koleka na tme manda ol tok kokomprendreke makamboikoloba ya baespion don tii bayaka wana bayaka na bango nde pe kozwa bapositio ya bakonzi na biso mpo baluka ndenge nini bakomemela bango yango ekumbi mpe lelo président alfcondé na cup d eta oyo bauti kosala bango kasi ebimisi biso motuna na kotuna bango moko badirigent bozolobela oyo bazalaka mingi na kati ya kosepela koleka na bamedia internationaux eno ya biso moko mei ntango bazomona babetise oyo ezosalema epai na biso ntango bazomona bosalite oyo ezolakisama epai na biso etanke bagara ya natio oyo bazokamba mpe genesi yango mpe société mobimba na kati ya makanisi na bino ntango batikaka yango eleka seke bango moko mpe basepelaka na yango to bango mpe bazali kaka komemama na kati ya lineage

dans la école occidentale, c'est là le nationalisme était, déroule. patriotisme était, déroule. C'est là que le panafricanisme se déroule. soumission dans l'homme blanc se ke 72 ans après l'indépendance. 100 ans après le de 1921 en 1921, Moutou Mouindou a été en condition de Parce que Mindele baluka qui a ba entretenu la colonisation biso été, bien que aujourd'hui forme oyo balobaki bongo ya indépendance mai bango balobaki bakoconsidere biso kaka baesclave meme après les anées ya baindependance na esika wana nini yango ezali baafricain badirigat na biso bazokoka te koluka kobima na piège oyo mondele atyeli bongo biso na basysteme nyonso nakopesa bino informatio moko Centre de veille spirituelle negro africaine bandeko y religion africaine Nagid guide na yango fumu à chaque fois ko interpeller bongo ba dirigeant, bobo bo ya ba vaccin o ezali bon ko la bongo na mboka na boye bo ke mindele ba bombi ma kanisi sima ya vaccin na, ko utilize, ba ko utiliser ba programme ya vaccination non mpo na kotraiter bongo biso kasi objectif poursuivi ezali mpo na koreduire popularité parceke basalaka bongo na amerike basalaka bongo na australie baexterminaka bongo bango po bango basankapari na mabelena mpe yango le même programe ya koexterminer ya koreduire nombre ya population yango mpe bazoluka basala bongo na afrikue na baforme ya bavaccin nyonso oyo bazoyela bongo biso vaccin nyonso tango religion africaine aza koeveille conscience esengeli badirigeat bápusana ba vers la religion mpo báyeba e kosolola bápesa ba bango strategie ndenge nini bakodejoue plan wana don mboka na bino moko oyo boyempo bósuka ótekómi anti bongu bino talá esepase wapi eza kosepase na media komona na media na biso baza koparvenir kolekisa plublisité jeune fille bajeune garon baza kobenga ye na nzela akimi mibali akepa mama na bango mama abimisi carto ya e kisi apesiye alobprsinem sokimibalbbenmib ba nde media wanayoolabongootea yeah, badirigant bakokoka kozwa oui. oui. le deva na yango te mpo ye moko n dirigeant ayebike c00 ln bla o matɔnd mingi tatambi ye moko durignt ayebi ks0n lom blanc tokovivre te bandeko balandi tozali kokoba na kati ya emisio na biso bizaleli tolobaka ntango nyonso na kati ya emisio na biso bizaleli toyaka nde kokabola makanisi kasi bino nde bolandaka biso bokojuje biteni nini oyo esengi tosimba ya motuya mpo tolobi bizaleli eyei nde kolakisa biso lolenge oyo esengi na biso kozala na kati ya mokili na balolenge nyonso ya mabe tolongola tozwa ya malamu tokoka bongo kotia bozali kolanda na bokebi lolenge kani ndeko na biso bazali mpenza komanyola ko mama ya likambo na biso ya mokolo mwa lelo bino ba bozwi biso na nsima ya ngonga boyeba ete tozali kolobela apore ya media na genessi ezali kokumba nini lelo ndeko mbie tozongeli bino na mai nyonso bouti koloba nini esengami kosala mpo na korecadre basecter wana nyonso esengi koredwire bachane na kati mbo ba ya mboka na biso to mpe esengi kointerpele badirecter de programe ya bachane po wo bango nde balekisaka makamboy nyonso oyo olobi wana oui. bango nde balekisaka yango esengi na biso kosala nini mpo na ko recadrer basecter wana pomedia ejue mpenza role na yango ya malamu na kati ya société oyo ekumba bongo mbongwanaok okay. likambo ezali wana mondela asalaka mayele mabe ntango oyo to aksede na banei ya ba independance secter ya media ezalaki bongo privatize epai na bango bongo mindele po bayeba nini oyo bakoyebisa bato nini oyo bakolakisa bongo bato na nzela ya media ma Me ntango toakcede bongo na independance mondeli asali bongo mayele mabe ya koliberalize sekter wana ntango baliberalize secter wana ekómi kosala ke motu na motu azwi bongo monopole ya koyeba bongo kofungolisa bongo chaine na ye kofungolisa bongo presechriste na ye kofungolisa bongo forme nyonso oyo bazidon baliberalize secter wana Et si vous la libéralisation secteur, secteur est secteur incontrôlé. Vous que parce que le secteur alis bons économique, moutou, a commis bon ko par rapport à l'intérêt économique, n'ayez des salis c'est quoi ok? comme N'importe quoi, on a bon a Avant bon tango libéraliser secteur Ni ni ama, ni nini bokomona ke bomoi ya bilenge bomoi ya bato efandi liboso ya media kobanda ntongo te kino bongo butu d motu aza kokonsome bongo media 24 he sur 24 kobanda ndenge alamuki na ntongo te kino akende bongo kolala oto alamuki bongo na ntongo eloko nini eyambi ye toza na biloko mibale eyambi ye ezali bongo s dia mateya ya louange

baza kotala deja badesi nime wana oyo ezolakisa bongo france ezolakisa bongo poto esprit nini dej bazokosa so dea kati na mwanamoindo mwana moindo mwana aza koreve kaka pto ndengemoni voilà. deja sntimana eyei deja nanzela yadei des nie ya aoo bakoika kovlari ango te baoango tearcee aoo eza kolakisa bongo ana blelaaola

anzembo oyo baza koyoka ae ntongo banzembo ya barelizio oyo eyaki bongo kodetrr arie na sre na bisodepartrntng milimo niniádrlyayandoangw ai moibi epai maloba mabe epai badirija na biso koswa na mikolo nyonso po nanini de na ebandeliyaor iizeo oyo bazkanisa banzeozaabanzoze oyo ezali bongo kwavu te otali bongo deroulema bongo ya baprograme eza koleka bongo na bachane na biso mawa okomona kaka bateyatre ezangi bongo ntina baemissio ya bapoliticie kofingana mikolo nyonso bazoyeba teke oyo azali shef de letat oyo azali bongo mokonzi konfise ezoyebana te nani mokonzi nani aza mokonzi te eza kosalama bongo na bamedia na biso yango tozotunela mpo nini esngi oalainiesngi kosala mpo makambo waa nyons toesila responsabilite oyona ezali attribue epai ya banani tokokiavan tópesa bongo responsabilité soki tokomprendre ete na nivo nyonso ndenge nini tobebeli tokokomprendre ke kobanda bongo na nsome voilà. kino bongo na nsuka bato bazal ya kobeba ndenge nini moto auti mosala asali mbongo na ye alɛmbi ayeko pe mabi atalata bainformatio ataya biloko ya e nsuka

responsabilité ezali bongo de partager na ba niveau nionso ezali de départage na ba niveau nionso ba, ba, chêne, ba y ya ba chaîne n'a na part a responsabilité ba konzi o bazali wana placé pour na ko régulariser secteur wana bango pe bazali bongo na part ya responsabilité Et ba dirigeant bongo na biso o ba bon go, ko bongo ko pesa bongo mibeko bango pe bango bazali bongo na responsabilité mes responsabilités wana bazoko katé kozayango pona nini parce que bazangi ma... bazangi connaissances oyo ko permettre bango baf limbole la bango ndenge nini secteur ya média ekoki bongo ko fonctionner pour bako ba so si mi beko ou esengeli pona koyeba kwencadrer et ko, ko régulariser e bongo secteur oyo e wana média maintenant mingi bandeko balandi ya vuvamu télévision tatambie bazali penza komanyola malamumalamu tozali kokende mpe na kopusanaka na kobendaka nsuka ya emissio na biso tolobaka na bino ntango tozali kolanda vamu télevizio tomoni awa mingi na comprehensio na biso ba, eh, tatambi bakeki kotya mingi point sur lessi na biso bapatro ya bachane mpe biso badirecter de programm mpe na organe mobimba ya snsur eh? oyo elandelakmakambo oyo dej ngolsltatsiat esengi ma tomonaka yango mpe esalaka te po soki biloko wana ezoleka elingi koloba ete organi wana ezali kosala te esengi conaissance ya malonga ekoka bongo kozala na biso bapatro ya bachene pe na biso bakambi ya mboka na ntina ya koluka mpenza kobongisa secter wana mpo ezali bongo na impact makasi oyo ezali kokumba na kati ya societé na biso tata mbi ezali kopusana nsima pene na ya kobenda mpenza suka ya emissio na biso lelo tolongwli nanu na angle ya média audiovisuel tokende nanu na media online soki tolobeli lelo tólobela to, to, to bapatro ya bachaîne eh, na audiovisuel mai tokei lelo na to kei, majorité ya geunesse bazosalela deja facebook bokokanga nani bokointerpele nani na ngambooy wana sikoyo responsabilité mpe na bilenge oyo tokendaka komikɔtisa na kati ya mai wana mpo ezali kokumba mpe lisusu bozoba makasimakasimakasi responsabilité nini oyo mpe bilenge bazali na yango na part na bango mpo na koluka mpe kobongisa bomoi na bango moko na esika wana ezongisi ngai makanisi nsima na mikolo oyo euti bongo koleka natali documatɛre ya coré na dokumantɛre ya kore balimite ba, ba informatio nini oyo bokoki bongo kokabola na bareseau sociau na bango bareseau sociale oyo ya bango ezongisi ngai makanisi moko ya bapapa na biso mololaekabilondi akutanaki bongo na likambo moko na oyo etali bongo bamedia online wana asalaki bongo mesage ya eveile ya conscience ya banoir ntango apartage yango lokola na domaine wana information nyonso avant ekabo na pa bato eleka bongo na serveure centrale na server centrale na bango ntango batángi yango baakise mesage ya papa mololai e ezali bongo mesage ya baraciste eh. babloká mesage wana mpe babloka konte eh. na ye o

na zone oyo ya biso tozali bongo kosala na bongo ba réseaux sociaux po bayeba information nini noko yeko kabola na information nini nini oko ki bongo kabola te tango kaka ba libéraliser bongo secteur wana nde sali bongo des autres nyonso autres mona mutunesa komi ko préférer na ay e, aloba o elingi asala o elingi penser que ba ke bongo ono no ya démocratie que na démocratie e pe si bongo biso liberté expression nde e sali siko oké mutunesa komi ko lobá o liberté expression e lex libertinage te Liberté d'expression et singe et liba cadré expression nini oyo o kola ki ça pe o kolobango na méthode nini pe o kola ki ça nini parce que tant ba ki kokota na charte wana. ya nations unies tini ki bongo bango ki ya kolobake na démocratie pe si bongo liberté et expression montou so peuple na so ko ki bongo ko la liberté ya kolobani so o elingi na ba forme o ne nde conséquences tango e salike, ba bêtise komi bongo ko ça ba média en ligne ba bêtise komi ko ça na, na ba, ba télé e audio

azotala nini azolya nini mpo yeba bongo kobongisa avenir ya mwana oyyo matɔndo mingi bandeko balandi ya vmtelevizio etndo yyty etando ya ymboybndo ya o na mai nyonso oy touti koloba na kati ya vm televizio bokotikalaka te komona yango ekoka bongo koleka po ete mtlvizio nde yelisusu knad mpe koreencadre lisusu sectɛrɛ wana oyo esilaki bongo kobeba bandeko balandi ya vm televizio tópesaka ntango mpe ngongaa na biso na vam televizio mpo ezali esika tokoyaka kokundwolaka mpenza maye ya ntina na kati ya kozala na biso ekopesa biso penza mateya mpe boyebi tobendi nsuka ya emisio na biso tatamolupmbie tokabona bongo te soki tozongiseli bino maloba te na kopesa mwa miniti mibale mpamba mpenza konsel eh, nini bokoki kopesa mpe liloba nini ntango mosusu tozangisaki kotuna bino oyo bokoki koadrese na bandeko balandi na mwa ntango ya mokuse mpenza mpo tobendio so, sepeli makasi na ntango oyo bopesi bongo biso naza na boyebi moko nalingi nabakisela bongo bandeko mpo nalakisa bato ete media ezali kaka tv te ezali bongo kaka radio te ezali mpe bongo na makomi

mpo bámema bango mpo bákende na bango babandaki kobɛta bango fimbu na koloba na bango ndolo ndolo don tokei yango wana eyaki kosala sikoyo ekenda bambula lokola langage wana ya ndolo nde babandaki kobɛta ba esclave ndolondolondolo tokei etikalaki bongo yango esalaki ke na bambula ntango bayai kotonga bongo, koto, bongo priso nde bayai koserefere na terme oyo wana yandolo ba si nde so baki kosurnome esika wana priso ya ndolo boyebi nyonso wana soki bolingi boyeba yango bobakisa lisusu konaissance na rekommande bino nyonso bótánga revu ya ya na ngai esika wana bapesi boyebi nyonso ya mokili oyo nyonso oyo boyoki kati nalobi na oyo nasngisi bongokoloba boyebake revu yaya na ngai mpe bongo tozongisi bongo merci na service ya redactio ya revu ya ya na ngai mpe bongo initiater oyo azali bongo kopesa bongo boyebi ya nyonso oyo tokoki bongo kotanga totanga mikanda tolanda bongo tele vuvamu oyo ezali bongo chane éducatif esika wapi boyebi ya malamu oyo so ezolakisa dinite ya moto moindo oyo ezolakisa so valer ya moto moindo oyo eza so kolakisa valer ya bana ya mboka tokozwango kaka na kati ya tele vuvamu merci mingi and no mingi tata molpwbi matono mingi bandeko balandi ya kobakisa likoló ya maloba na bango ezali te ban nuu oobi msala ya 1921 moktani ya fumu ibang molakisi zela ya, ya bango, baindo na kati na bango ma mas bakotalisaka biso tolobaka yango ete soki totya yango na centre ya bomoi na biso nde kokumba mbongwana na basectere nyonso

topesi bino mpenza bambote kimia ya mfumuki mbangu ekoka koyingela lisusu okati ya mabota na biso tokutani biso na bino na mikolo mizali koya botikana malamu matondo